Nazalaka na esengo ya koyeba ke bozalaka tellement ebele ya kolanda magazine na bino Solola Plus ya mokolo ya lelo. Yango ebandi de partout, bozwi libaku ya kolanda yango, mbote na bino. Chef de l'État, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton, a procédé lobi eleki na lancement ya 8e édition ya Expo Béton RDC. Ba détail na reportage oyo. S'inscrit dans une dynamique de transformation fondamentale, celle de notre cadre de vie urbain. Chef de l'État ya République démocratique du Congo, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton, a procédé lobi eleki, plus précisément mokolo ya mardi 10 septembre 2024, na lancement ya 8e édition ya Expo Béton RDC oyo ekose dérouler na Kinshasa kino le 12 septembre mpe ekos'étendre na Matadi na province ya Congo Central du 14 au 20 septembre. Na allocution na ye, mfumu ya ekolo République démocratique du Congo, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, adéploraki manque d'attention stratégique oyo ezali kocaractériser secteur ya construction ya bainfrastructure na République démocratique du Congo depuis plusieurs années. Le thème de cette édition, Révolution urbaine, des solutions durables du corridor ouest pour Kinshasa et Congo central, ne saurait être plus pertinent dans le contexte actuel de notre pays. En effet, la croissance démographique rapide que connaît la République démocratique du Congo, tout en étant un indicateur de vitalité, soulève des défis cruciaux nécessitant une attention immédiate et soutenue. Depuis notre indépendance, nous devons reconnaître que le secteur de la construction, des infrastructures et de l'habitat a souffert d'un manque d'attention stratégique, d'une analyse prospective qui pouvait nous permettre certaines anticipations. Ce manquement a conduit à un développement désordonné dans plusieurs de nos villes, notamment ici à Kinshasa. Aujourd'hui, nous en payons le prix à travers la congestion urbaine, le manque d'infrastructures sociales adéquates, le déficit en logement décent et une détérioration progressive de la qualité de vie de millions de nos concitoyens. Le gouvernement de la République, sous mon impulsion, s'est résolument engagé à soutenir cette initiative et, à ce titre, plusieurs mesures emblématiques ont déjà été prises. Je citerai par exemple la création d'un ministère dédié à la politique de la ville, une mesure essentielle pour centraliser et coordonner les efforts en matière de développement urbain. Par ailleurs, les partenariats publics-privés joueront un rôle déterminant dans la mise en œuvre de projets d'envergure, qu'il s'agisse de la sécurisation des réserves foncières pour la construction d'ensembles immobiliers stratégiques ou de la modernisation des routes urbaines facilitant l'accès à ces nouvelles zones de développement. La certification de la main-d'œuvre à travers la Chambre des métiers et de l'artisanat est également un axe prioritaire pour assurer une expertise locale de qualité. Soulignons que désenclavement ezali moko ya ba priorité ya deuxième mandat na ye, Fatshi Béton a rassuré engagement na ye mpo na komettre en place ba mesures efficaces mpo na korelever défi oyo. Je suis résolument engagé à mettre en œuvre des solutions concrètes et durables. Pour intégrer pleinement nos territoires enclavés à l'économie nationale et internationale. Cela passe par l'amélioration de nos infrastructures de transport, de communication et d'énergie. Mon engagement sur cette question est sans équivoque. Faire du secteur de la construction, des infrastructures et de l'habitat un levier majeur de la transformation de notre économie. Je forme donc le vœu que les travaux de cette huitième édition d'Expo Béton aboutissent à des résolutions concrètes face aux défis du corridor ouest, tout en jetant les bases d'une véritable révolution urbaine. Une révolution qui transformera durablement Kinshasa et le Congo central et par extension impactera positivement l'ensemble du territoire national. Placé sous thème oyo révolution urbaine, ba solution durable po na corridor ouest Kinshasa pe Congo central, salon oyo ezali kosangisa ebele ya acteurs publics pe privés pe ezali na objectif ya kopesa na République démocratique du Congo cadre moko ya réflexion sur bonne politique ya aménagement urbain. Yeke yo. Sur ce, je déclare ouverte la huitième édition d'Expo Béton RDC 2024. Que vive la République démocratique du Congo, que Dieu bénisse son peuple. Je vous remercie. Voilà, vous venez de suivre. Tentative d'évasion na prison centrale ya Makala awa na ville province ya Kinshasa. Tentative d'évasion na prison centrale ya Bunia, tozali bongo na province ya Ituri. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alingi komona ba dossier na mesa na ye, apesi délai ya 7 jours. Ba détail nelimo oyo. Au cours ya réunion exceptionnelle ya Conseil des ministres ya gouvernement présidé lobi eleki par mokonzi ya mboka, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton, na cité ya Union africaine, Mukwantombolo atalisaki inquiétude na ye concernant possibilité ya main noire moko oyo ezali koluka kocompromettre baeffort ya gouvernement en réaction na ba récents incidents survenus na prison centrale ya Makala awa na ville province ya Kinshasa pe oyo ya prison centrale ya Bunia na province ya Ituri. Il a condamné cet événement inacceptable tout en rappelant que toute vie humaine est sacrée et mérite toute son attention. Ainsi, le vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur, Sécurité, Décentralisation et Affaires coutumières, ainsi que le ministre d'État, ministre de la Justice et garde des Sceaux ont été chargés de, premièrement, prendre toutes les dispositions nécessaires pour parachever le rétablissement complet de l'ordre au centre pénitentiaire de rééducation de Kinshasa, ex-prison centrale de Makala. Les forces de défense et de sécurité, en association avec les équipes régulières de la prison, doivent assurer un contrôle total et permanent de la situation afin de prévenir toute nouvelle tentative de ce genre. Deuxièmement, lui soumettre en déant une semaine les conclusions de l'enquête en cours qui devrait déterminer les causes exactes de cet incident. Cette enquête devra aussi établir les responsabilités et des sanctions appropriées seront appliquées aux fauteurs de troubles, qu'ils soient internes ou externes à l'établissement carcéral concerné. N'excluant pas l'hypothèse d'une main noire tendant à saper les efforts du gouvernement, lorsqu'il a été observé une autre tentative maîtrisée à Bunia en date du 7 septembre 2024, le président de la République a recommandé une vigilance accrue de la part de nos forces de défense et de sécurité. Fumu ya ekolo République démocratique du Congo, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton apesaki délai moko ya 7 jours po te rapport moko sur baévénement oyo ezala présenté na mesa na ye. Dossier à suivre. Éducation nationale, l'argentier de la République, ministre ya Finance, Excellence Doudou Fwamba Likunde Libotayi apesi sourire na ba agent ya EPST, ba détail nelemo. Ah oui, toujours na service ya peuple congolais, l'argentier national, ministre ya Finance, Excellence Doudou Fwamba Likunde Libotayi ekabola bitumba le grand Pakebo adeblokaki lobi eleki situation ya barriere ya paiement ya baadministrateurs centraux ya enseignement national, dossier oyo etikalaki mitelengano lokola mwana etike avant arrivée na ye. En même temps, nous tenons à vous féliciter pour avoir validé les trois décisions du 10 septembre. Mais la tentative de nous voulons féliciter votre excellence de bien vouloir libérer nos pays pour des requêtes pour que nous soyons rentrés là-bas. Excellence, nous allons vous rappeler que la nous a préparé la rentrée de là-bas. Alors nous sommes en deuxième semaine de la Après koyoka ba préoccupation, Excellence Doudou Fwamba Likunde Libotayi engageaki immédiatement ba discussion na ba représentants na bango mpo na korassurer bango ke ba disposition nyonso ezwami mpo te paiement na bango ezala effectué na semaine oyo. Moi, j'ai signé. On peut dire que les enseignants, on va payer les enseignants. Maintenant, ça sera tout. On va vous payer les prix. On va transmettre, on va vous donner les autres pays. Aujourd'hui, c'est quel jour? Financier, là. On va vous donner les autres pays. Et on va, les comptables, ils vont prendre les autres pays. On va vous donner les autres pays à partir de 16 heures. Et puis, on va payer jeudi. On va commencer à payer jeudi. On le fait, on va Et les autres pays vont être, il n'y a pas de souci. Et les comptables, là, il a à 16 heures demain. Ça va? On va poser un message de paix. Le chef de l'État qui a parlé une rentrée apaisée de notre pays. Allez-y en paix, demain à 16 heures, que les comptables là, ils prennent les autres pays. Et jeudi, vendredi, déjà, on va commencer à faire les élections. Ça va? Apaisé. Tala! Ya kosamba eza te, ya boye nanu ezala te. L'argentier de la République, le grand Pakebo, azali kotravailler conformément na badirective ya mokonzi ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Beton. Eke yo! Kinshasa, grève na secteur ya commerce, ministre provincial ya emploi Jésus Noël Cheke apesi solution, ba détail n'élément. La question des heures de service et enfin la question d'actualisation du taux relatif au transport et au nombre de courses considérées, en ce y compris les trajets. Toutes ces questions ont été examinées. Nous avions à l'issue de cet entretien trouvé un compromis pour que dès demain et rapidement, que la paix sociale revienne et que les travailleurs puissent retrouver les chemins du travail. Mais il a été également pris comme engagement une délégation du gouvernement provincial descendra dès demain mercredi à la rencontre des travailleurs de ces secteurs précités, les secteurs du commerce, pour des échanges afin de récupérer les desiderata sous forme de propositions que nous allons, après harmonisation avec les parties prenantes, couler sous forme d'un acte d'engagement qui va constituer notre Bible en application des protocoles d'accord existants et en application de la dernière circulaire prise par le ministre national de l'Emploi. Voilà les messages que nous pouvons vous passer ce soir pour dire il y a eu la grève qui a été déclenchée, maintenant un compromis a été trouvé pour que les activités reprennent normalement. Population congolaise bazali reconnaissant na mosala Inspection générale ya finance ezali kosala mpe bapesi merci na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpo na choix porté na personne ya Jules Alingete Key. Retour en image. Ah oui, en dépit ya ba menace ya ba ordre nyonso, ba tentative de corruption ya ba personnel na yango mpe ba campagne ya diabolisation oyo ezali kocible inspecteur général chef de service na yango monsieur Gilles Alingete Key, monsieur l'alligator, inspection générale ya finance etikali locomotive ya bonne gouvernance oyo ezali korestaurer à la fois image ya République démocratique du Congo, santé ya baentreprise publique mpe crédibilité internationale ndenge elingi mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Beton. Yokelanga eloko oyo. Dans tout circuit, soki bozangi contrôle, circuit wana eza na ntina te. En d'autres termes, babenga yango évaluation. Baye koévaluer non pas seulement pour arrêter, mais aussi pour conseiller et donner des orientations. Mais ntango Alingeti abandi kosala mosala, peuple amonaki Alingeti nete moto ya kokanga. L'inspecteur n'arrête pas directement, l'inspecteur appréhende, vérifie et contrôle. Abengi yo koba ah, tala awa otelemaki bien te, okosala boye boye. Au cas où osali te, nde akoya na mesure contraignante, akangi. Mais biso peuple tobandaki komona Alingeti. Si on te dit Alingeti, c'est-à-dire l'arrestation. Ça, c'est du côté observation na ngai. Mais c'est un papa qui nous a fait quand même de fierté. Mais entre-temps, d'un côté baza kozwa mbongo ezonga na caisse ya l'État, de l'autre côté bambongo ebele epesa biso bapsychose, bato mosusu baokwea même batension. Ye azoluka 100 francs, mais quelqu'un qui vole l'argent des millions. Et subitement toyoki mpe koba moto oyo bakangaki ye na miso ya Lingeti asa akimi na ye, akei na ye. Ça, c'est du côté négatif. Alingeti reste baministère banini banini. Il faut qu'il y ait des petits Alingeti. Donc impact ya Alingeti ekita ti na baévaluation ya bamarché, ya babeach, ya bapéage, tout ça. Chef de l'État, coup de chapeau, alamusi yango. Soki bato wana basangani contre Alingeti, Alingeti n'est pour rien. Donc bato wana baza contre chef de l'État. Avec plus de 36 ans de carrière, Jules Alingete Key azali inspecteur moko alenda na oyo etali gestion ya bafinance publique. Mosala ya Alingeti, asala pour que bakanga bato oyo nyonso tu bazotia maboko na finance publique ya l'État. Esengelaki ntango ye azwi barapport na ye, apesi na justice, justice akangi bato wana, base retrouver quelque part pour que pesa leçon na bato mosusu basala te, pour que peuple congolais comprendre que ah, mosala Alingete esali nini, emonani. Chef a pris l'ampleur à partir de l'événement de l'inspecteur Gilles Alingete. Auparavant, ça existait, mais c'était comme de la théorie. Mais la pratique, nous l'avons vécue avec l'avènement de l'inspecteur Gilles Alingete. La récupération de 7 milliards avec les contrats chinois, ça fait quand même du bien au pays. C'est de l'argent qui volatilisait comme ça. On ne savait pas qui prenait ça. Mais avec l'avènement de l'IGF, on a pu récupérer ça. Ça fait du bien quand même au pays. Je pratique parce que ekoma mpe kobangisa bato, bato mpo bayiba mbongo ya leta bakoma mpe kobanga, parce que bayebi ke baza IGF, bainspecteur IGF bakita kote wana, bakoma mpe na bacontrôle, bakoma mpe kobanga koyiba mbongo ya leta. Donc peut-être mpo bakangi bango moyibi, parce que ça dérange place balia, ça dérange. Ekomi ya bango balingi bazala mwana liberté moko boye, basala oyo balingi na mbongo ya leta. Mais ntango bamona IGF paso ya bacontrôle mosusu, ekoma mpe kobangisa bango, bango balingi mwa liberté moko na makambo etali finance ya bongo. Baza congolaise, né grandi na Congo, donc osala ntango komona pe peuple azosouffrir, ezalaka mabe mingi. Ntango ye akoti likambo ya kocontrôle bambongo na biso, kokanga yango ezala na Congo, eza bambongo na biso Congo, tozosouffrir. Donc ntango asala idée moko ya malamu mingi, donc kote wana nabetelaki vraiment maboko. Mabe eza sikoyo ni bino boyebi moto wana ayibaki, bolongoli ye, par après bozongisa esu, eza sens te. Bomwana teke toza na mposa tokufaka kaka. Bakonzi nyonso il faut bakota na makambo oyo. Baza bamoyibi parce que les voleurs n'aiment pas les contrôles. Quand quelque chose qu'on te donne de gérer, tu ne veux pas qu'on vienne faire les contrôles, là tu es voleur. Tala! Mosala IGF azali kosala lelo ezali koincarne vision ya inspecteur suprême président de la République son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Beton mpo na kolite contre ba impunité, corruption, coulage ya ba recette publique, enrichissement illicite mpe ba pratique nyonso ya mabe mpo na oyo etali mauvaise gouvernance. Boye nde ezalaka. Qui du mieux? Hey, Kejo! Oui! Testé positif na poison, ministre d'État, ministre en charge ya justice azali ko bénéficier na soutien ya peuple congolais. Bozwa ba détail nelema. Déclaration de soutien au ministre de la Justice. À la suite du communiqué du cabinet du ministre d'État à la Justice et garde de Sceaux, numéro 033 du 7 septembre 2024, il a été porté à la connaissance du public que le ministre d'État, son Excellence, Constant Mutamba, a été testé positif au poison. Comme vous le savez, depuis sa nomination à la tête du ministère de la Justice, Constant Mutamba s'est engagé résolument à administrer une thérapie de choc à une justice qualifiée de malade par le chef de l'État lui-même, en initiant des réformes et actions concrètes dans son secteur, notamment la bancarisation de recettes générées par le ministère de la Justice, les désengorgements de prisons à travers le pays, les arrestations de détourneurs de deniers publics de l'État, l'interdiction de déguerpissement sur réquisition d'informations des magistrats du parquet et tant d'autres. Par cette thérapie, son Excellence Monsieur le ministre devient donc la cible pour ses détracteurs et l'homme à abattre pour les réseaux mafieux, allant jusqu'à atteindre son intégrité physique par un empoisonnement mortel. Ce qui justifie d'ailleurs son absence remarquable lors du Conseil des ministres extraordinaire tenu ce lundi 9 septembre 2024 sous la conduite du Monsieur le Président de la République. C'est pourquoi nous, acteurs politiques de toutes tendances confondues, société civile, les hommes et femmes de médias, les hommes des dieux, la jeunesse et l'ensemble du peuple congolais, apportons notre soutien indéfectible et exprimons notre solidarité à ces jeunes ministres qui s'est distingué qualitativement dans le 100 premier jour du gouvernement souminois. Ainsi donc, nous mettons en garde toute personne, réseau mafieux, qui travaille contre les intérêts de la République, en sabotant l'œuvre salvatrice du ministre Mutamba menée au profit du peuple. Nous demandons instamment aux hommes de Dieu de faire monter des prières de supplication en faveur de son serviteur, le ministre Constant Mutamba, car il est écrit, la justice élève une nation, et toute arme forgée contre toi sera nulle et sans effet. À la jeunesse congolaise de demeurer vigilante et de se mobiliser tous azimuts pour accompagner les ministres qui représentent le jeune Congolais au sein du gouvernement. Ainsi, nous avons déclaré. Fait à Kinshasa le 10 septembre 2024. Bamituni soki ezali kindoki to nini baniau bazikisi transformateur tozali awa na commune ya Selembao, élu ya Selembao Maontwene Musilwei aussitôt saisi na information asalaki descendre sur terrain Fiston Perrault pour ba détails. Elekeli population makasi makambo esalami awa tozali na commune ya Selembao, plus précisément na avenue Kinzonzi esika wapi transformateur ya courant eziki. Botuna nga eziki ndenge nini? Baniau mibale oyo bozali komona nde batumbi transformateur ya service auxiliaire oyo. Elekeli population makasi, population balali molili, ba population ya commune ya Selembao, Makala, Bumbu pe Ngaliema na camp Luka. Saisi na situation toujours proche ya population, élu ya commune ya Selembao honorable Maontwene Musulwei asalaki descente sur terrain mpo na komona ye moko ndenge nini situation oyo ezali ko se presenter na présence ya délégation ya baagent ya SNEL. Boyoka communication esalamaki. Biso lokola bapunami baeli du peuple, ntango tozwaki nouvelle oyo, tomonaki eza malamu to approche badirigant ya SNEL, toyeba incident yango eza di ya nini. Alors toyaki lelo mpo tosankerir koyeba incident yango ewuti wapi. Selon information na position na biso, bayebisi biso eza motu te acree incident oyo, mais incident oyo eza di ya passage ya baniau na jet de bar nde ezikisi transformateur oyo tobengaka auxiliaire. Auxiliaire yango ezali transformateur oyo elimentaka bapartie secondaire, alimentaka protection ya poste. Donc poste eza nango na courant, mais lokola ye transformateur oyo moto alimentaka, apesaka makoki na poste efonctionne bien, alors moyen na biso afonctionne bien eza te. Alors tozosenga na DG Lusinde Fabrice oyo aza mobundi mpe motu oyo SNEL epesi confiance, oyo Fatshi Beton apesa confiance, tozosenga ye vraiment aluka solution le plus tôt possible mpona koalimenter to mpona korétablir situation normale ya secteur oyo. Boyebi bien ke Selembao ezali zone rouge na likambo etali insécurité, criminalité et puis kuluna. Donc soki lelo courant ezongi te, boyeba ke mabe ekokota, bakuluna na bacriminel bakoprofite nsima na yango. Tolingi toconnaître likambo ekomaki na poste na nini na président Makala te, pourquoi kaka Selembao? Or Selembao eza nango kaka, donc peut-être eza esika oyo poste oyo ezali, mais en réalité poste oyo eza servi kaka Selembao te. Bana Selembao oyo bazolanda biso, boyeba ke toza awa mpona koreprésenter bino. Tolobaki ke bokotaki biso mpo tozala balobeli na bino. Toye awa mpo toyebisa SNEL akokotya bino badevoir na badroit na bino, arétablir tension le plus tôt possible mpo bokoka kojouir na lotiliki mpe kozala na sécurité ndenge esengeli. Nzokande, de l'autre côté, faute ya bacable mpo na transport ya énergie électrique, baavenue Luzumu, Matadi mpe Boma, tronçon Birmanie, nzela ya moke oyo badepandaka na cabine Market 3 bis, bazalaka na lotiliki ya malonga te, bazalaka molili. Lokola notable ya commune ya Selembao honorable Maontwene asalaki bango don ya câble ya molai, câble ya 95 carré mpo na kosoulager départ 4 heures. Awa toza na quartier Inga, juste na quartier esika nga nabotami, natangi école primaire, esika nakoli. Et ça fait 3 semaines bandeko oyo baza na obscurité en dehors ya incident esalami na niveau ya poste ya Makala. Bango déjà 3 semaines bazalaki molili. E molili yango eza di ya nini? Di ya panne de câble moko esalami na kati ya lopango oyo, c'est-à-dire lopango bampieta câble ya SNEL. Alors totali, bon, tobuka ndako to toluka solution. Toyoki komona kobuka ndako eza mpe korendre bango mauvais service. Elingi koloba te soki totiki bango na câble abandonné, c'est-à-dire toza encouragé mabe. Toluka solution moko intermédiaire. Solution intermédiaire mpo na biso ezali kaka tobuka kaka câble mpo todévier yango, to abandonné oyo ebebi na kati ya lopango. Nde yango tosali câble oyo eza câble ya 95 kake oyo ezo servir balabala Luzumu, Boma na Matadi. Makasi, tosali un mois tozala na courant te. Tosepeli, tomoni papa biso Mao asungi biso mpo na courant. Toaloka bato moko toa na mboka, nzoka toa na ville. Tosepeli makambo papa asali, papa Mao, papa Mao. Tala awa na commune ya Selembao, balobi vraiment soki Mao Ntwene te, mosusu bazwi wapi? Rendez-vous na 2028. Eke yo, oui. Base rassurer ke basalaki choix mabe te. Misala yango oyo tobanda mpe tokokende yango ntina suka, bakoyoka mpe bakondima. Merci beaucoup. 30e édition ya championnat national, cagnotte ya champion. est passé de 100 000 $ à 150 000 $. Reportage. Là, Linafoot nous a appelés pour échanger avec nous autour du nouveau sponsor. À quelques jours, il y a lancement officiel. Il y a 30e édition, il y a championnat national, il y a football congolais, championnat d'élite organisé dans la Ligue nationale de football, Linafoot Première Ligue. Montant ya équipe championne ezalaki dévoilé lobi eleki pour l'exercice 2024-2025. Selon président ya Ligue nationale ya football Bosco Mweu, cagnotte réservée pour na champion ya Illico Cash Ligue 1 eleki de 100 000 à 150 000 $ américains. En plus, il y a cagnotte, il y a vainqueur. Mais équipe participante nyonso na 30e édition, il y a championnat national oyo bakozwa prime ya participation oyo ekozala déterminé na mikolo eleki en collaboration na Fédération congolaise ya football association, FECOFA en sigle. Donc, comme nous avions suivi au travers les réseaux, c'est comme ça que la Linafoot a préféré spécialement nous appeler pour nous rassurer que les clubs seront mis au parfait de tout ce qui est en train d'être fait. Et nous nous les avons encouragés. Pour un rappel, ti na 30e édition na yango, Linafoot etikali dominé na club ya Lubumbashi, soit tout puissant Mazembe Englebert, oyo azali le plus titré avec 15 trophées, liboso ya Daring Club Motema Pembe pe Association V Club ya Kinshasa oyo bazali kocompter 5 trophées à chacun. Bonne chance na baéquipe nyonso ekoparticiper na 30e édition ya championnat national oyo. Eke yo. Pour que le football soit amélioré cette fois-ci. Merci pour la confiance et fidélité sur la plus ya mokolo lelo ekomi na suka. Bosepelaki na ba image, bopesa merci na Jacob Kayanda azalaki na sima ya caméra. Concours ya rédaction esimamaki bongo na Fiston Pero, final esimamaki na Jérémy Foueta. Bamata bakita babaluka na mabele, fils Mani Boyika machine na préféra bino.